La chaîne qui vous édifie. Ndeko, oyebisa Nzambe azongisela bacongolais nyonso, ezala baza na mboka mipaya, bao baperdre foi, bao bamoni ke basuki. Yesu aye lelo mpo na asoutenir Congo. Amen. Bien aimé, même na temps ya Naomi, Naomi akimaki mboka Bethlehem, mais bayaki koréparer lipa na mboka wana. Amen. Lipa ezongaki, Naomi azongaki. Bien aimé, Nzambe kotalisa nga ke eza na bacongolais mosusu bakozonga mpo na ya kotelemisa mboka oyo na basociété. Bakoya, bango nde bakoya kotya basociété mindele, mais bacongolais bakoya, batelemisi basociété ya minene, baentreprise ya minene. Yango tozosoutenir foi na bango. Nzambe asoutenir bango, foi etelema, mpo Nzambe apesa bacongolais mayele ezali, mais likambo nde baperdre foi. Tobonde na kombo na Yesu. Seigneur Père éternel, le Dieu du ciel, la Bible dit dans le livre d'Hébreux, chapitre 11, verset 6, Père éternel, il est écrit: or sans la foi, il est impossible de lui plaire. Nzambe foi ya bacongolais baye baza na bamboka mopaya, baye baza na bapays étranger. Yawe Nzambe, telema baza na bapays baye baza sala. Ozobeta maboko, ozobuka mobeko nyonso oyo etelemeli bacongolais, mobeko batya na kati na mboka oyo ke biso bacongolais tozala kaka bato ya haine, bato ya jalousie, bato ya hypocrisie. Bien aimé, eza mobeko batie mitema bato. Moto akolinga motu kaka na maloba, mais na motema asepeli te. Beta maboko, condamner mobeko nyonso batieli biso bacongolais. Tobonde na nkombo na Yesu. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Bonjour, bonjour, bien-aimé dans le Seigneur. Tika Mokonzi Yesu Masiya apambola biso nyonso. Toye lisusu na intercession na biso nationale. Bien-aimé, toye kobondela mpo na mboka na biso Congo. Papa, mama, lamusa bana, tobondela mpo na Congo, mboka ya bilaka, mboka oyo etonda bomengo, mboka na biso Nzambe apesi biso yango. Totelema, tobondela mpo na Congo. Bien aimé, na mokanda ya Psaume chapitre 50, verset nango 15, Nzambe alobi: "Belelanga na ntango ya pasi, nakokita mpe nakoyanola yo." Amen, eh? Bien aimé, ntango biso bacongolais tozomona mpasi na mboka na biso, esengeli totelema mpo na kobelela Nzambe. Nzambe akokita mpe akoyanola biso yango. Bien aimé, tokeye ensemble, tozokende kobondela. Tokoti mbala moko na basujet na biso ya losambo. Tembo, aleluya, ozana na Yawe, aleluya, ozana na Yawe. Tembo, aleluya, ozana na Yawe, aleluya, ozana na Yawe. Tembo, aleluya, ozana na Yawe, aleluya, ozana na Yawe. Tembo, aleluya, ozana na Yawe, aleluya, ozana na Yawe. Tembo, aleluya, ozana na Yawe, aleluya. Kotonda Nzambe na biso. Ozala bolingo, Nazotombola yo, zwa lokumu mokonzi monene. Nani abongi na lokumu soki yo te? Nani abongi na nkembo soki yo te? Oza malamu Yesu, Nzambe azobatela biso, Nzambe azobundela biso bitumba ya Kongo. Oza malamu Yaya, napesi yo merci, bolamu na ezongisami likolo na biso. Tika nakumisa yo, tika napesa yo ata maboko. Yaya, tika nakumisa yo Nzambe, nabetela milolo. Oza malamu Yesu Masiya, obongi na lokumu Yaya, oza Nzambe, obongi na lokumu. Tu mérites la louange et l'adoration, tu mérites l'acclamation, tu es le Dieu tout-puissant. Oh Seigneur, oza Nzambe malamu, obongi na lokumu Seigneur. Nani akosala lokola yo? Nani akobatela lokola yo? Nani akokangola lokola yo? Nzambe azobatela Kongo, Nzambe azopanye Kongo na bitumba, Nzambe azopanye Kongo na makambo makasi, Nzambe azopanye Kongo na makambo ya mabe. Oza Nzambe malamu, o Seigneur, tika natombola yo, na eleve yo Nzambe, oza Nzambe Oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu. Ya motete mpona Jehova, eza kotombola yo, eza konetela yo, eza kolakisa Oza Nzambe, obongi na nkembo, obongi na masanzoli. Nzambe asalaka nyonso po libota na ezala kimia. Oza Nzambe malamu, natondi yo Seigneur, oza Nzambe. Oza Nzambe malamu, Seigneur, napesa yo nini? Oza Nzambe, obongi na masanzoli. Na mboka na biso, tonkwama na yo Yawe, na kimia oyo opesi biso. Yoza malamu, yoza malamu, yoza malamu, yoza mal yelele tika ngai nayemba, Yesu oza malamu, tika ngai nayemba, Yesu oza malamu, yoza malamu, yoza malamu, yoza malamu, yoza malamu, Yesu yoza malamu, Yesu oza malamu, yoza malamu, Yesu yoza malamu, yelele tika ngai nayemba, Yesu oza malamu, tika ngai nayemba, Yesu oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu, Yesu oza elonga, Yesu oza elonga, oyo oza elonga, Yesu oza elonga, yelele tika ngai nayemba, Yesu oza elonga, tika ngai nayemba, Yesu oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu. Bien-aimé, tozokende nanu koadorer Nzambe. Nzambe akela apesa biso Congo eza na bozwi nyonso, bien-aimé. Ba matière première eza na kati ya mboka na biso. Bien-aimé, ozokende kopesa Nzambe merci. Ntango tozomona ba or, tomoni ba diamant, tomoni ba cuivre, tomoni ba coltan. Bien-aimé, nyonso wana eza bozwi ya Congo. Yango ozobanda kotombola Yesu wana. Apesi biso rivière monene, apesi biso ba fleuve. Bien-aimé, tozomona même océan na Mwanda. Bien-aimé, tozotombola Nzambe wana. Eza na bamboka mosusu bazoluka mai ya komela bazomona te. Nzambe apesi biso garage monene ya Inga, tozotombola Nzambe wana, totomboli ye na kombo na Yesu. Yawe, totomboli mo Nzambe na yo, parce que oza malamu Adonai. Tomoni barrage na Inga, Nzambe alola. Yesu oza malamu, oza malamu Yesu. Opesi biso Nzambe mboka oyo, mboka kitoko, eza na bomengo. Tozomona bamatière première eza ebele. Tomoni, Seigneur Yawe, badiamant, baolo. Tozomona, Seigneur, bamboka mosusu bazali kofuta mosika koya kozwa bomengo ya mboka Kongo. E Yesu Masiya, zwa lokumu. Toza tombola yo, Nzambe. Mabele kaka ya Kongo oyo bazomema ngo na bamboka mosusu, bazokende kobikela yango. Oza Nzambe alola, Papa na Kongo na biso. Ata saleté, bamemi yango, bake Nzambe, basali yango mosala. Oza Nzambe malamu. Tozomona Kongo, bozwi eza ebele, bomengo eza ebele. Nzambe malamu e, Nzambe atonda, Nzambe nkembo. Oza esengo ya Kongo, oza bolamu ya Kongo, oza Nzambe otombama. Nzambe alole onekala mokonzi, nani akokani na yo? Nabeteli yo maboko. Ozali Nzambe olinga Kongo, osepela Nzambe kopesa biso, Nzambe, Kongo mboka kitoko, osala biso Bacongolais. Atomboli Nzambe alola, Yawe. Ngolu ekikela biso, tozobengama Bacongolais. Ngolu Nzambe ekikela biso, mboka eyebana partout. Tombama na yo, mokonzi. Oza esengo ya Kongo. Bamoni océan, bamoni Yawe, oza malamu. Éternel Dieu, okomi na nkembo. Mama na yo, mokonzi. Mama na yo, Nzambe, oza nyonso mpo na Kongo. Opesa yo, Seigneur, na bolingo na yo. Nzambe, ozali kotasa likolo ya Bacongolais. Ya oza Nzambe, oza Nzambe malamu. Tombama na yo, mokonzi. Oza Nzambe, totondi mokonzi, oza Nzambe. Visita mboka oyo otondisango shama ya baminerais ebele. Yango totomboli okola bomoi dans le nom de Jésus Christ, na kombo na yo Yesu Masiya. Ngolu na yo, Yawe, ngolu na yo, ngolu na yo, Yawe, ngolu na yo, Yawe, ngolu na yo, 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 ngolu na yo, Yawe, ngolu na yo. Mimonisa Yesu, mimonisa, mimonisa Yawe, mimonisa, mimonisa Yawe, mimonisa, mimonisa Yawe, mimonisa. Ngai nayoka yo, Yawe, nayoka yo, nayoka yo, Yawe, nayoka yo, nayoka yo, Yawe, nayoka yo, nayoka yo, Yawe, nayoka yo. Nasimba yo, Yawe, nasimba yo, nasimba yo, Yawe, nasimba yo, nasimba yo, Yawe, nasimba yo, nasimba yo, Yawe, nasimba yo. Oh, mawa na yo mawa na yo, mawa na yo na mboka Kongo, mawa na yo, mawa na yo, Yawe, mawa na yo, mawa na yo, Yawe, mawa na yo. Oh, mawa na yo na mboka Kongo, mawa na yo, mawa na yo, Yawe, mawa na yo, mawa na yo, Yawe, mawa na yo, mawa na yo, Yawe, mawa na yo. Eh, mawa na yo na mboka Kongo, mawa na yo, mawa na yo, Yawe, mawa na yo, mawa na yo, Yawe. Tosenga Nzambe mawa. Bible elobeli biso na mokanda Proverbe chapitre 21 verset nango 6, Bible elobi boye: Kozwa bomengo na maloba ya lokuta ezali pamba, yango ememelaka bato liwa. Amen, eh? Bien aimé, mboka mbongo ezocircule ebele na Congo, eza mboka euti na lokuta. Bien aimé, moyini atie lokuta na kati na mitema ya bana na Nzambe. Okomona mutu mpo aloba vérité eza kaka moke, mais mingi eza kaka lokuta. Moto azokende kokosa mpo azwa mbongo atonga ndako, moto azokosa mpo azwa mbongo asala mombongo. Bien aimé, Nzambe azolobela ngai ase tosenga mawa mpo na biso Bakongole, mpo lokuta eleki makasi. Motu mpo akende Poto azokosa atanga classe, mais ezoka nde eza bongo te. Bien aimé, asala mosala boye, mais ezoka eza bongo te. Jésus. Yango Nzambe asengi tosenga mawa biso Bakongole, parce que misolo ebele ezotambola na mboka na biso euti na lokuta. Nzambe alobi tosenga mawa. Bien aimé, tozokende koyebisa Nzambe ayokela biso mawa. Lelo tozelela bokauki na mboka, parce que ntango lokuta ezokɔta na baaffaires, ezokausa misolo. Yango tozosenga Nzambe ayokela biso nyonso Bakongole mawa na nzela lokuta. Tobondela nkombo na Yesu. Tosengi mawa na obema papa kati ya mboka na biso ya RDC. Adonai Yawe, mawa Nzambe nozokekele kozanga. Adonai, tosengi mawa na yo emimonisa. Adonai, mawa Nzambe no yango netanga, mawa Nzambe no yango netande, mawa Nzambe no yango RDC. Baye nyonso Nzambe batambolaka na lokuta, Nzambe, tosengi mawa mpona ata nazalaki kaka motu moko oyo asalaki mbeba mabe ekitaki na mboka. Nzambe ya Israele, yango tobeli mawa na yo. Nzambe, yokela biso mawa biso Bakongole, mpona kolia, mpona kolia, kolata. Lokuta eteli na mboka Kongo na lolenge nyonso. Biso Bakongole, e Nzambe, tosengi mawa na yo. Nzambe, oza peuple. Seigneur, e Yesu, yokela biso mawa. Lokuta, Seigneur, escroquerie eleki. Nzambe, mensonge eza mingi. Tobeleli mawa na yo. Yaka, Nzambe alola, yaka olimbisa biso. Tobeleli yo mawa, Nzambe, tobeleli mawa na yo. Seigneur, limonisa na kati ya Kongo, bimisa Kongole. Nzambe, lipa nyonso azali. Yesu Masiya, tosengi mawa. O Nzambe alola, tosengi mawa. Éternel, mawa ekita likolo na biso. Oza Nzambe ya mawa. Éternel, Yesu Masiya, oyo mawa, yokela moto nyonso aza kobika na lokuta na mboka oyo. Yokela moto nyonso azotambola na lokuta, oyo abikaka na lokuta, yokele mawa. Nzambe, tala, Nzambe, yosondaka mitema, oyebi mitema etonda na lokuta na kati na mboka na biso. Oyebi nani azali kobika na lokuta, nani azali kosala mosala na lokuta. Bien aimé, tozosengela bamama nyonso batekaka na bazandu, baoyo bakondisa ekolo, baoyo bazwa verre batondisa biloko na kati. Moto azosomba eloko, akanisi verre eza mobimba, azoka nde verre eza ya ndambo. Bien aimé, tozosengela baye nyonso batekaka, azwi eloko, atie moke liboso, akomi prix, mais zoka nde eloko atie prix wana yango te, zoka aza na prix mosusu atie. Bien aimé, tozosengela bacommerçant nyonso mawa, oyo bazotambola na escroquerie, atie mosala na ye ekomi lokola occasion ya konyokola bato, bato banyokwama. Olia ya koteka, bato babika, ye akomi konyokola bato na mombongo na ye. Tozosengela bango mawa, Nzambe ayokela bango mawa. Tobondela nkombo na Yesu. Yesu, tosengi olimbisa bamama nyonso ya wenze, baye nyonso, Nzambe, batekaka, azwi kilo, adiminuer. O Yesu, yokela bango mawa. Azwi kilo na ye, pese na ye, adiminuer, batekela bato, Nzambe, biloko moke. Nzambe, mawa yawe ekitela bango. Seigneur, e Yesu, sama bango. Yawe mawa na yo, mawa na yo, Yawe mawa na yo, Yawe mawa na yo, yango nde nzamba, mawa na yango Mawa na yo, Nzambe oza Nzambe ya mawa, Éternel Dieu, oza Nzambe ya lisaka, Éternel Dieu, oza Nzambe, osalisa biso ba Congolais, ozali koteka biloko na lokola, ozali koteka na lokuta, ozali koteka place na lokuta, ozali Yawe yokela bango mawa na yo Nzambe Bien aimé, tozokende kosenga mawa na Nzambe ekita likolo ya biso ba Congolais. Bien aimé, tozolela ba balabala ezokufa, mais biso moko tozobwaka salite na kati ya balabala. Oh, yes. Tozozwa ba salite tozotia na ba terrassier. Bien aimé, Nzambe aza Nzambe ya soin, aza Nzambe ya mbindo te. Bien aimé, sima tangu terrassier ezotonda nde tokoloba ke Congo ezokufa. Biso moko ba Congolais tozoboma Congo. Pourquoi tozozua ba salite tozotia esika bato bakolekela nzela, omoni ke bato bakoleka, omoni moto azui fulu na ye aye kotia na nzela. Tozosenga mawa na Nzambe ekita likolo ya biso ba Congolais mpo mabe na biso nde ezali kozongela biso. Tobonde na kombo na Yesu. Nzambe yokela biso ba Congolais mawa Nzambe, tala lolenge tozali kosala Nzambe, salite oyo tobwaka Nzambe esika babwakaka, tozali kozwa bafulu, tozali kotia Nzambe na nzela. O Nzambe alola, kaka biso mabe oyo tozali kosala nde ezozongela biso Nzambe. Mboka oyo soki lelo ezali kobeba, yo opesa biso mboka kitoko, mboka oyo te efandeli Nzambe na ngai yokela biso mawa. Lelo tolobaka Kongo ezali mabe, me biso moko nde tozobongisa yango na faso na biso ya kosalela Nzambe. Tozobwaka Nzambe bafulu na mai, mai oyo Nzambe elima etiolaka nde Kongo ezokasina bafulu etondi nde ekomi inondation. E Nzambe mawa, Yesu mawa, tala Nzambe baye bavanda bazwaka salite batie kobwaka na kalamu butu butu mpo na kobebisa Nzambe mboka. Nzambe yoka mawa likolo na bango baye bazali kotondisa kalamu, baye bazali kotondisa bomai na nzela basalite na bango. E Nzambe yoka mawa na mboka Kongo, tala sika esika oyo ezali Nzambe esika Nzambe bato nyonso bazali kosangana. Atanga maboko na biso te, Yawe limbisa biso, tosengi ngolu na yo Nzambe, ekitela biso Le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus, le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus, oh mon ami, invoque le sang de Jésus, oh mon ami, invoque le sang de Jésus, oh le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus, oh le sang de l'agneau, oh mon ami, le sang de l'agneau, oh mon ami, le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus. Tozobelela makila na Yesu esukola bakalamu, esukola mitema ya bana Congo, esukola ba ame mpe ba esprit ya ba Congolais. Bien aimé, ba esprit ya ba Congolais ekoma ya mafu mafu, moto azosala likambo na nko. Tobeleli kaka makila na Yesu esukola biso ba Congolais, esanctifie biso, tobonde na kombo na Yesu. Le sang de l'agneau, oh Yesu Masiya, le sang de l'agneau, le péché du monde. C'est le sang de Jésus qui te révèle de la verset 6 de Golgotha. Puissance ya makila wana Yawe, yango nde ezala ya kosopana wana Yawe, kati ya mboka na biso RDC, mpona kosokola, mpona kosokola kati ya makanisi ya bacongolais, kati ya mitema ya bacongolais, Seigneur Jésus, Yawe sokola mboka na biso, Yawe sokola biso Yawe, kati ya puissance ya makila ya Nzambe na yo, kati ya puissance ya makila ya Nzambe na yo, Yawe tobe puissance ya makila ya Nzambe na yo, esokola mboka na biso RDC, Yawe sokola Adonai, longola biso mabe Adonai, oyo ekambola péché, oyo ekambola mboka na biso Adonai, oyo etomboka péché Adonai, ebloka mboka na biso Adonai, oyo kati ya makanisi, kati ya maloba, kati ya mitema, kati ya etamboleli, kati ya bakombo, Yawe makila na yo, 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 yango nde ezanga makila na yo Yawe, yosha Mashia, yosha Mashia, yosha Mashia, yosha Mashia, makila na yo, Yawe makila na yo, Yawe makila na yo, esokola, epetola, epikana na bapa, Yawe nyonso wana na mabele Adonai, efase, esimisa, nyonso wana na Yawe papa, kati ya bacongolais, kati Seigneur Baba Adonai, RDC mobimba Adonai, yokoki puissance makila na yo, tobeleli makila na papa, tosengi makila na papa, Yawe sokola, Yawe petola, Yawe sokola, Yawe petola Adonai, na puissance makila na yo, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, j'ai chanté comme un David. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, j'ai chanté comme un David. Oh, j'ai chanté, chanté, j'ai chanté, j'ai chanté comme un David. Oh, j'ai chanté, j'ai chanté, j'ai chanté, j'ai chanté comme un David. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je chante comme un David. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je chante comme un David. Oh, je chante, je chante, je chante, je chante comme un David. Oh, je chante, je chante, je chante, je chante comme un David. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je chante comme un David. Oh, quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je danse comme un David. Oh, je danse, je danse, je danse, je danse comme un David. Oh, je danse, je danse, je danse, je danse comme un David. Oh, quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je danse comme un David. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je danse, oh, je danse, je danse, je danse comme un David. Oh, je danse, je danse, je danse, je danse comme un David. Oh, je chante, je chante, je chante, je chante comme un David. Oh, j'ai crié, j'ai crié, j'ai crié, j'ai crié comme un David. J'ai crié, j'ai crié, j'ai crié comme un David. Oh, j'ai chanté, j'ai chanté, j'ai chanté, j'ai chanté comme un David. Bien-aimé, tozobelela molimo mosantu. Alléluia. Avanda kati na biso, tosalela ye lokola Davide. Amen. Bien-aimé, David liboso ya liloba na Nzambe azalaki kobinela yango. Azoyeba monene ya liloba na Nzambe. Amen. Acomprendre que liloba nde ezali bomoi. Yango bien-aimé, tozala revêti na puissance ya Nzambe. Soki molimo santo avandi kati na mutu, akolakisa mutu mayele ke oyo ezali terrassier, okobwaka saleté awa te. Amen. Akolakisa mutu ke awa eza balabala bato balekaka, okozwa poubelle na yo oye kotia na balabala te. Bien-aimé, tozosenga molimo santo atondisa biso bakongolais, tozala revêti na misala ya malamu, toyeba kosala ba bonnes œuvres, toyeba kotambola na solo, tobondela kombo na Yawe yo. puissance ya molimo na yo, molimo ya bonzambe, molimo na gloire, molimo na puissance. Lelo yo nde oza mokonzi ya kosanga biso bakongolais. Tala tobebisi mboka na biso moko na basali te. Yesu, tosala kaka mabe. C'est le Saint-Esprit, le vrai producteur Adonai. C'est le Saint-Esprit, c'est le molimo na yo. Kati ya mboka na biso RDC, molimo na yo yango nde tozwa, molimo na papa yango nde Seigneur, molimo na Adonai ese manifeste, molimo na yo yango nde ganga, molimo na yo yango nde cree esala bolamu, esala miracle Adonai kati ya mboka na biso RDC. Tosengi molimo na yo papa, tosengi molimo na yo papa, tosengi molimo na yo ekanga pansi ya bakongole, ekanga pena mitema bakongole Adonai papa, eza baloba na biso Adonai papa, bakongole Adonai, molimo na yo, molimo na yo, cher Saint-Esprit, tozo evoke yo, tozo evoke yo, tozo evoke yo, tozo evoke yo kati ya RDC, tozobelela yo, tozo evoke yo, molimo kita, molimo kita, molimo kita, molimo kita, oganga, osege, ose manifeste kati ya mboka na RDC, molimo na Nzambe kamba biso, molimo na Nzambe kamba biso, molimo na Nzambe mimonisa kati ya makanisi na biso, kati ya elobeli na biso bakongole, kati ya mitema na biso bakongole, biso tolimwa, kasi molimo na yo eoriente biso, molimo na yo edikte biso, molimo na yo yango nde epesa biso mayele Adonai ya koyeba Père de notre Baba Adonai, kotambola na bobangi na yo au nom de Jésus. Mboka na biso, soki biso moko bakongole tobongisi mboka oyo te, moto akobongisela biso aza te. Bien aimé congolais, biso moko nde fo tozwa susi ya mboka na biso. Amen. Bien aimé, Bible elobi kufa na bomoi eza na minoko, na nzela maloba na biso. Ozoka moto azoloba toteka mboka oyo. Bien aimé, c'est-à-dire na makanisi toteki yango déjà. Yango bien aimé, ozoyebisa Nzambe, Nzambe wana alona bolingo ya mboka na mitema ya bakongole. Biso bakongole tolinga nanu mboka na biso. Bien aimé, okomona moto azobongisa kaka akende mboka mopaya, ozosepela okende libanda mpo babongisi yango. Mais soki biso moko mpe tobongisi, bato ya libanda mpe bakosepela baya na mboka na biso mpo bamoni eza ya kobonga. Yango bien aimé, tozosambela Nzambe azongisa nanu bolingo ya Kongo na mitema ya biso bakongole. Tobondela kombo na ye. Yahweh, tosengi Jehova Adonai bolingo na yo ekocreye bolingo, ekocreye moko bolingo Jehova Adonai ya kolinga mboka na biso, ya kolinga bakambi bazokamba biso Jehova Adonai na mboka na biso ya RDC. Yahweh Papa, Yahweh, creye bolingo Adonai kati ya makanisi na biso ya kolinga mboka, bakambi ya mboka Adonai ya Papa, bolingo ya bakambi Jehova Adonai ezala kati ya mitema na biso Adonai ya Papa, bolingo na yo Adonai ekolingaka esekisaka Adonai Yahweh kati ya RDC. Nzambe Adonai, Nzambe Adonai, Nzambe ya bakongole, Yesu Nzambe, tika biso tozalaka Adonai Yahweh ya grâce ya Nzambe na yo ecreye bolingo na bayakoba, bolingo ya kolinga mboka, bolingo ya kosepela na mboka, bolingo ya komona bakambi ya mboka bakanga ya RDC. Nzambe alola, Nzambe alola, Nzambe alola, Nzambe alola, Nzambe alola, esika alola baoloba molimo na yo vi ya bolingo ebotama kati na biso kati ya RDC, vi ya bolingo Adonai ebotama na baba Adonai kati ya mboka na biso au nom de Jésus, au nom de Jésus Christ. Bien aimé, nazaki kobondela, nazolela epa na Nzambe mpo na bafonctionnaire. Nalobi Nzambe, ndenge nini bafonctionnaire bazonyokwama, salaire ya malonga eza te. Nzambe atalisi nga bakiti evandi vide. Natuni Nzambe mpo na nini bakiti eza vide. Nzambe azoyebisa nga bafonctionnaire ebele baza na bolingo ya mosala te, ebele bakendaka basinye kaka azongi na ye. Nzambe alobi mutu, celui qui se retire de son travail, c'est l'ami de celui qui détruit. Bien aimé, yango tozosenga epai na Nzambe azongisela nanu bafonctionnaire bolingo ya mosala, bayeba ke mosala ata lelo bakutani na pasi, lobi Nzambe akofuta bango. Amen. Yango tozosenga Nzambe azongisaka bolingo ya mosala na kati ya mitema ya bato, azongisela bato nyonso oyo basalaka misala balemba, bazaki découragé, peut-être à cause ya salaire, peut-être à cause ya mwa déception, amoni flou na mosala. Nzambe wana azongisa bolingo ya mosala, parce que Bible elobi mutu nyonso akolia na motoki na ye. Tobondela kombo na Yesu. Tosengi Seigneur Jehova Adonai, Seigneur Jésus Adonai Yahweh, bolingo Jehova Adonai, Seigneur Jésus Adonai Yahweh, ya kona mosala Seigneur Jésus Adonai Yahweh, na bafonctionnaire Seigneur Adonai mboka ya Congo Papa, Seigneur Adonai Adonai Papa, Papa, bolingo Seigneur Jehova Adonai Jésus. Ya kosala Adonai Papa. Tokati Adonai Yawe. Bazala kosalela yo Nzambe. Adonai Yawe. Ya kolinga mosala Adonai Nzambe abilingo Adonai Yawe Yawe. Mambo Jehova tala osala Jehova Adonai Yawe Papa. Kasi oyo ezikisa na ngai Jehova Papa Yawe. Mboka na biso Papa Adonai. Ekende liboso Jehova Papa Adonai Yawe. Nzambe alola Adonai. Yawe lobisa bolingo mosala Jehova Adonai. Kati bakonzoli ya nyonso aleki Adonai Papa Yawe Papa. Seigneur Jehova Papa Adonai Yawe. Yoza bolingo Adonai mosala Adonai kati na bapa Adonai Yawe. Makasi malamu Adonai. Maloba malamu Jehova Papa Adonai. Yawe Seigneur Jehova kati na bango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yawe tosambela Adonai Yawe. Tosambela mpona bapaso nyonso aleki Adonai Nzambe abela Adonai. Yawe Nzambe alola. Zongisa bolingo Adonai. Ya mosala kati na bango. Maloba malamu Adonai. Makasi malamu kati na bango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yawe créer bolingo Jehova kati na bango. Yawe mosala Adonai papa. Maloba malamu makasi malamu. Au nom Bien de aimé, Jésus de Nazareth. Tozosambelaka mpo na ka ya mosala, tozoyebisa Nzambe ba entreprise ekota na mboka oyo. Bana ebele basilisa ba classe, bien aimé, misala ezomonana te. Tozosenga Nzambe oyo afungolelaka bato ba porte. Bien aimé, Nzambe nde aza na makoki ya kotia eloko. Bible elobi abengaka eloko na esika eloko ezalaki te. Nzambe abenga ba entreprise ekota na mboka na biso, bato basala misala, mpo ebele ya bana batangi me misala ezomonana te. Bapapa ebele bavandi na bandako mpo misala eza te. Tozosupplier Nzambe oyo ayokaka losambo na biso, oyo apesi biso makoki ya kobondela ye. Alobi bobelela ngai. Bien aimé, na Psaume 50 verset 15 totangi awa, Nzambe alobi bobelela ngai na ntango ya pasi, na kokita mpe na koyanola bino. Yango tozobelela Nzambe akitisa intervention na ye na mboka Kongolo, na mboka Congo, ba entreprise efungwama. Tobonde na nkombo na Yesu. Misala emonana na kati ya mboka oyo. Miracle eza na nzela ya koevoka Adonai, bikambo ezali na nzela ya koevoka Adonai papa, réussite ezali na nzela ya koevoka Adonai papa Adonai we, bonne résultat eza Adonai papa ya kotokobelela Adonai mpona mboka na biso RDC. Tika gloire na puissance ya Nzambe na yo ekende kose manifeste. Tika miracle na Adonai ekende kokamba kati ya mboka na Adonai papa. Ecréer miracle Adonai, le miracle Adonai, baentreprise ekota yo Adonai, basociété ekota yo papa kati ya mboka na biso Adonai, misala ekota na Adonai kati ya mboka na biso, kati ya mboka na biso RDC. Yawe tobeleli yo, Yawe tobeleli yo, totelike pamotu te, totelike pa yo Nzambe na Abraham, Isaac mpe Jacob. Adonai Yawe tobeleli yo mpona mboka na biso RDC. Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa kati ya gloire, kati ya miracle, kati ya puissance Adonai papa, kati ya bitape, kati ya bilembo ya korégner mpe kodonner. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa. Bilembo bozombe na Adonai eganga, miracle na Adonai eganga kati ya mboka na biso Kongo, kati ya mboka na biso Adonai papa RDC. Adonai toki tomona bilembo Adonai na nzela ya misala Adonai, na nzela ya baentreprise Adonai oyo, na nzela ya basociété Jehova papa Adonai ekota kati ya mboka na biso Adonai oyo papa, bakote papa Adonai papa Adonai esobe ekota, mimi ekota, miracle ekota Adonai Nzambe bilembo Adonai papa, misala ekota na Adonai papa, bilembo Nzambe opesa biso mabele Adonai okoyena bakongole mpona esika mboka oyo tozobela Adonai, mpona misala mboka oyo. Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa, Yawe mimonisa. Nzambe alola tobeleli yo, Nzambe alola tobeleli yo, Nzambe alola tobeleli Adonai. Kita kati ya miracle, kita kati ya puissance Adonai, kita kati ya likambo Adonai ovenir donner mpona mboka na biso ya RDC, au nom de Jésus de Nazareth. Bien aimé, tozosambela mpo na mboka na biso, tozokende kotika mboko na maboko na Nzambe. Bien aimé, ntango nazobondela. Nazoka solo makasi na mboka na biso. Nazotuna Nzambe, Nzambe azoyebisa nga solo mboka mobimba moni Satana aloni vie kaka ya masanga. Bien aime, Nzambe azoyebisa nga generation ekoya lobi moni Satana si a precede bango aloni kaka posa ya masanga. Molimo akobebisa eza makasi na kati na bomoi ya bato. Bien aime, Nzambe azoyebisa nga na nzela ya masanga destruction ekokota makasi na vie ya bana bato mosusu. Ebele bakokufa avant l'age. Tozo supplier Nzambe akangolaka bana na ye. Tozobelela Nzambe ya delivrance. Akangola bilombe na biso, bana na biso bilenge oyo bakota na bo omoni mwana 10 ans azomela deja zododo. Ozomona mwana moke akota deja na monde wana ya mafia bien aimé. Tozosenga Nzambe a delivrer bana na biso, tobondela kombo na Yesu. Papa, tobeleli yo Jehova Nzambe Adona Baba, mpona delivrance kati ya mboka na biso. Papa, tobeleli yo Adona Baba Yawe, Baba kina na delivrance kati ya mboka na biso Adona Baba. Yawe mimonisa Adona Yawe, mimonisa Adona Baba, kita na delivrance kati ya mboka na biso, kita na delivrance kati ya mboka na biso Papa, kita na delivrance kati ya mboka na biso Adona Baba Adonai, kangola delivre, kangola Adona Baba Adona Sala Adona Baba Adonai, Baba misala molili ya diable Adona Baba, kati ya mboka na biso RDC, Yawe tobeleli yo, Yawe kangola, baza kokangola te, nani kokangola te, nyonso kokangola te, nani kofungola te, Yawe tobeleli Adona Yawe, ofungola te Baba Adona Baba Soko Adonai, na misala nyonso ya moto Baba Adonai, oyo etangisi yo Jehova Adona Baba Baba, bana na Baba Adona République mobimba Adonai Démocratique du Congo, Papa tobeleli yo, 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 Yahweh tobeleli yo, Papa tobeleli yo, Papa miracle ya Nzambe Jehova Adonai, eganga, délivrance etambola, kati ya mboka na biso Congo, délivrance etambola, gloire emonana, impact emonana, délivrance emonana, miracle emonana, délivrance emonana, impact emonana, Yahweh, kati ya mboka na biso Congo, kati ya mboka na biso Congo, tobeleli yo, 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 Yahweh mimonisa, Yahweh mimonisa, Yahweh mimonisa, Yahweh mimonisa, mimonisa, Yahweh mimonisa, kangola mboka na biso, kangola mboka na biso Adonai, kangola Adonai Papa, kati ya misala molili, kangola Adonai Papa, Adonai, kati ya misala ya diable Adonai, tobeleli yo Papa, tobeleli yo Masiya, tobeleli yo Adonai Yahweh, Adonai, Yahweh, kangola bapapa, kangola bapapa oyo bamelaka masanga batebi bana, kangola basi oyo bakota na monde ya masanga, basundola Nzambe bana, kangola bana oyo bakota masanga, bamema mabe. Mpona mboka na biso RDC, au nom de Jésus Christ na Nazareth. Bien aimé, tozokende kotika bandeko ya commune ya Monga Fula na maboko ya Nzambe. Bien aimé, eloko elobi mai na kati ya commune wana eza na bato bazo souffrir mpo na mai. Bien aimé, Bible elobi l'eau c'est la vie. Bien aimé, tozokende kosenga Nzambe wana, tosupplie Nzambe a restaurer likambo etali mai. Nzambe akende ko restaurer. Bien aimé, qui dira qu'une chose arrive si ce n'est pas l'Éternel? Soki Nzambe alobi eloko ezala te, ekozala te. Amen. Soki omoni eza bongo, Nzambe nde atelemi na kati ya likambo. Biso tozosupplie ka Nzambe wana a restaurer mai na commune na biso ya Monga Fula, mpe bacommune nyonso ezangi mai, mpe baprovince nyonso bisika mai ekauki. Tosengi Nzambe ya restauration akota na mboka Congo, na baprovince, na bavillage, na bacommune, akende korestaurer na mboka na commune ya Monga Fula. Tobonde na kombo na Yesu. Papa, tobeleli yo Yahweh, Seigneur Père éternel, Dieu Tout-Puissant, tobeleli yo le totelemi sur de grâce na commune ya Monga Fula, telema Yopesi te Yawe, osambela mongo Yawe, mpona komina mongo kado na Yawe, ozala nzambe na Yawe, mpona ndeko ya bato monene na nzela ngai ya nzambe loboko na yo Yawe, loboko na yo, loboko na loboko, loboko na loboko, loboko na loboko, loboko na yo, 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 Yawe, monisa monisa nzambe na bato monisa monisa Yawe, monisa papa, monisa papa, monisa papa, monisa papa, monisa papa, Yawe, monisa Yawe, Bien aimé, tozokende kosenga Nzambe, Nzambe atelema adefendre mboka oyo, adefendre bato na nzela ya bakuluna. Bien aimé, tozosenga Nzambe, eza na bato babungisa mabota, omoni moto akufeli moto nini oyo bakuluna bakotelaki ye. Tozosuplie Nzambe, Nzambe abundela biso nanu bitumba oyo ya bakuluna. Bien aimé, bakuluna babandaka na molimo, Nzambe na molimo abunda mpe na nzoto, arrete likambo oyo na mboka na biso, tomonake likambo ya bakuluna esili. Biso tozosilisa yango na losambo, mpo Yesu na nzela Molimo Mosantu aza na makoki ya kosilisa nyonso, parce que babengi ye le roi des rois. Yango tozobondela, tozosupplie ye, tobondela nkombo na Yesu. Papa, tobeleli Yawe, papa, papa, na ntina jo bakabado na kata bonga tsoko jo bakabado na papa Yawe, yo bakuna nyo jo baba batemi adona baba kota sasumi adona pa Yawe, kata mboka na biso bakabado na pa Yawe, Nzambe ameme koloma obesa jo bakabado na Yawe, papa, yo toza na nguya, yo toza na nguya, yo toza na nguya adona papa Yawe, mpona koarrete Seigneur jo bakabado na Yawe, papa, mabe nyonso ya kotambola jo bakabado na Seigneur Jésus Adonai, kata mboka na biso adona pa Yawe, papa, na nzela bakulo jo bakabado na Yawe, yo tobelela assistance na yo, tobelela assistance na yo na Yawe, papa, kitopeta solution adona pa Yawe, kito arrete Seigneur yo bakabado na Nzambe abele badona, tobeto totambola jo bakabado na kati ya mboka adona Nzambe abele badona, papa, Seigneur, mpona kozala kimia kaka kati ya mboka Adonai, mpona kozala bana no kimia Adonai, mpona kozala kaka kimia adona, papa Yawe, tobeleli yo Yawe, tobeleli yo papa, tobeleli yo papa, tobeleli yo papa, tobeleli yo Yawe, tobeleli yo papa, tobeleli yo, kitomimonisa, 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 kitomimonisa papa, kitomimonisa papa Yawe, kitomimonisa Yawe, kitomimonisa papa Yawe, mimonisa Yawe, mimonisa Yawe, mimonisa Yawe, mimonisa papa, mimonisa Rocha Mashia, mimonisa papa Yawe, mimonisa Adonai, tosenga mimonisa, tosenga mimonisa, tosenga mimonisa, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Tozoyebisa Nzambe akutanaki na Saula, akutana na bakuluna nyonso, babongola motema. Nzambe alingi liwa mosumuki te, alobi mosumuki andimela Yesu, abongwana. Bien aimé, tozosenga bakuluna bandimela Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi, babima na kati ya mabe, base convertir. Tosengi conversion ekɔta na kati ya bakuluna. Tobondela nkombo na Yesu. Tosengi Seigneur Jésus, mbongwana na kati na mboka ya bakuluna. Okutanaki na Saul, obongolaki ye, Nzambe alola, akomaki mosali na yo. Bakuluna na bakuluna nyonso, bana mibali oyo batelemi na baza bakuluna, bango bakotia sango malamu malamu, Nzambe bakotambwisa evanjili oyo. Yesu, biso Bakongole tokomi na soni likambo ya bakuluna partout. Nzambe, bakuluna bazotambola, bato. Nazela molimo na yo, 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 puissance de la paix, gloire Nzambe na yo, yango nde ekende koganga kuta mpe gloire Nzambe na yo bakabadona, yango nde CG nyonso. Nzambe mimonisa, papa mimonisa, papa mimonisa Adonai Yawe, nazela molimo santo Adonai, gloire ya bonzambe na yo emonana, miracle ya bonzambe na yo emonana, gloire ya bonzambe na yo, yango nde CG ekende koganga Adonai, papa, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, papa mimonisa, papa mimonisa Adonai, Nzambe abelema Adonai, kutana libaka bana bango Adonai, Nzambe abelema Adonai, apeki batika mabe bazongela yo, apeki batika mabe bazongela Adonai, koluka butu lokola moi, au nom de Jésus de Nazareth. Ata balobi ngai nakolonga te, nanga kotelema kolongisa. Ata balobi ngai nakolonga te. Akolongisanga. Bango ata balobi ngai nakomona te. Mokonzi na nga akotelema akomonisa. Ata balobi ngai nakomona te. Mokonzi na nga akotelema akolongisa. Ata balobi ngai nakotanga te. Mokonzi na nga akotelema akotandisanga. Ata balobi. Mokonzi na nga akotelema akobalisanga. Ata balobi. Mokonzi na nga akotelema akokotisanga. Nga natomboli kondima na nga fongola. Fongola ya elonga. Nga natomboli kondima na nga fongola ya elonga ye. Natomboli kondima fongola ya elonga. Ngai natomboli kondima na nga fongola ya elonga ye. Natomboli kondima fongola ya elonga. Nga natomboli kondima na nga fongola ya succès ya vie. Natomboli kondima fongola ya elonga. Nga natomboli kondima na nga Masiya akosunga nga. Natomboli kondima fongola ya elonga. Nga natomboli kondima na nga makasi ya basali na Nzambe. Natomboli kondima fongola ya elonga. Nga natomboli kondima na nga fongola ya réussite ya vie. Natomboli kondima fongola ya elonga. Bien-aimé, Bible elobi moyengebene akobika na kondima. Amen. Yango tozoyebisa Nzambe asoutenir bakongolais oyo baperdre espoir. Bien-aimé, biso bakongolais tokomi neti na suka, bamosusu bazomona neti en tout cas mpo na ye akokufa kaka na kati ya pasi. Oh, Jésus. Akomona esengo ya Congolais ya Congo te, ye aza na mutu ya suka. Ozokende koyebisa Nzambe azongisela bakongolais nyonso, ezala baza na mboka mipaya, bao baperdre foi, bao bamoni ke basuki. Yesu aye lelo mpo na asoutenir Congo. Amen. Bien aimé, même na temps ya Naomi, Naomi akimaki mboka Bethlehem, mais bayaki koréparer lipa na mboka wana. Amen. Lipa ezongaki, Naomi azongaki. Bien aimé, Nzambe kotalisa nga ke eza na bakongolais mosusu bakozonga mpona ya kotelemisa mboka oyo. Na basociété bakoya, bango nde bakoya kotya basociété. Mindele, mais bakongolais bakoya batelemisi basociété ya minene, baentreprise ya minene. Yango tozosoutenir foi na bango. Nzambe asoutenir bango, foi etelema mpo Nzambe apesa bakongolais mayele ezali, mais likambo nde baperdre foi. Tobonde na kombo na Yesu. Seigneur Père éternel, le Dieu du ciel, la Bible dit dans le livre d'Hébreux, chapitre 11, verset 6, Père éternel, il est écrit en cette foi, il est impossible de lui Ozobeta maboko, ozobuka mobeko nyonso oyo etelemeli bakongolais, mobeko batya na kati na mboka oyo ke biso bakongolais tozala kaka bato ya haine, bato ya jalousie, bato ya hypocrisie. Bien aimé, eza mobeko batie mitema bato. Mutu akolinga mutu kaka na maloba, mais na motema asepeli te. Beta maboko, condamner mobeko nyonso batieli biso bakongolais. Tobonde na kombo na Yesu. Jésus, au nom de Jésus. Liboso tokwesi molimo wana, tokwesi loi wana, tokwesi mobeko wana, tokwesi réclamation wana Adonai au nom de Jésus. Aksanti Bwana, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana. Oh, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana. Eh, Aksanti sana Bwana, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana. Eh, Aksanti sana Bwana, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana, Aksanti Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wangu. Wasema Asante, wasema asante, wasema asante, wewe Mungu wangu. Wasema Asante. sisi wote twasema Asante, asante, wewe Mungu wangu. Tozopesa Nzambe merci oyo ayoki losambo na biso, tobondela nkombo na ye. Merci papa, merci Jehovah Jireh Adonai Yahweh Baba Moyoki losambo eza yo, semo ya Jehovah Baba Adonai Yahweh Baba, Seigneur Jehovah Jireh ebino losambo eza mopanga ya mwana mbele ekwesika pebe kwa misala ya Adonai. Merci Adonai kwa kutoka eza Adonai Yahweh kata kuyela njo kangola mbema ya RDC, na kita mbembe kwa sababu losambo Adonai ya mwana ntongo yo, ya mwana ntongo yo, ya mwana ntongo yo, Nzambe na yo, parce que oza malamu, parce que oza likama, parce que la solution de la papa donne to yo na yo mpona likama mpe kati ya mboka na biso, tobloke bonzambe na yo mpona misala Adonai otasi kati ya mboka na biso RDC. Zwa lokumu Adonai, sanzolama, zwa lokumu Adonai, meka papa malamu oyo bosalaka bana te, zwa lokumu Yoshua Mashia. Au nom de Jésus. Bien-aimé, ozobatela kimia bipai ozali, ozopesa Nzambe merci. Seigneur, totondi yo, mon Dieu, mon roi, oyokaki losambo na biso, oyanoli biso na nzela losambo oyo, orestaure Nzambe kondima Bacongolais, orestaure babonnes œuvres na mitema na biso. Papa, mboka na biso ekobonga na nzela ya Molimo Mosantu oyo ovandisi na mitema na biso. Akopesa biso mayele ya kobatela babalabala na biso, ya kobatela baterrassier, kotiaka basalite na kati na yango te. Nzambe Molimo Santu akorestaure mboka ya Congo, akovisite Bacongolais mpe akopambola biso. Yango totondi yo mpasi obateli bana na Nzambe, kimia ekoti na mabota, esengo ekoti na mabota, maladi elongwe, bomoi ezongi na kombo na Yesu nde tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen. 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 Bien-aimé, Nzambe apambola biso. Biso tozali église Cité Fidèle oyo ekambami na apôtre Jérémie Beni. Église yango ezwami na avenue Kembe na commune ya Kalamu, na avenue Kembe numéro 27 bis na commune ya Kalamu. Bien-aimé, oyo nde ezali intercession nationale, tozali kobondela mpo na mboka na biso. Nzambe apambola biso. HP Media, la chaîne qui vous édifie.